Naboka na biso koyeba na kate awa na poto baliaka mango yao na poto baliaka mipikio mokili pasi bolingo ngai na sala nini wapi tisalera bato basefo komande pasi azabe bapoliticien yaka mokili bebe oka biso mawako kuna na kisangani na shaba osaile noso ikwatere bolingi bagere osomi mondoki moko okote kumana samba ikolo ya madini ikolo ya mabele oh la paix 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 oh la paix. Mawa trop peuple congolais, Mawa. Colonisation. Ça fait aujourd'hui 123 ans. 23 ans, il y a souffrance. Mawa trop. Tozana diamant, tozana quick. Tozana mabele ndaba pesa biso bomengo. Bona nini souffrance, on a combattu. Peuple congolais, pas de compte. Tozana nyonso. Tozana mena boka na biso, eza ya biso mo. Tozana nyonso. Baboka mosusu ezanga ba diamant, bakomi kosiba ba diamant. Bazozo ngo ba boyo kanezalité. Ah, je me suis. Nalingi naloba kasi nasengi basolo nalikambo ya koko kinshasa vraiment ezali pasi nabanda kaka se na bapoliticien biso bato tokotaka biso nde tokotaka bino malamu biso tomona bapase bolingi bomengo kaka bino kaka biso te omengo nzambe epesa biso afrike mobimba ezali te biso kaka pasi kolia ya malamu te société pharmacie ezali l'hôpital ete kona boloko elokoli balabala ezali te ya mboka ye awa boyokali bosine mobaba bosine na afrique du sud na afrique du sud bosine nde bapape opesi basalaire na bino ya transition opi salaire na bino ya transition pasi eleki tolingi bino bapoliticien mingi me bolingi biso te bapoliticien bolingi biso te bolingi peuple congolais te bapoliticien mawa mingi bazala bandoki te bana wana mpona pasi yango bana bakomi na babalabala o nzambe na ngai mboka kongo kaka biso oya ndako Université la belle ville, ton est licencié. Université à Lumumbashi, ISP Badaka, Université à Kisangani, Bandundu Katanga, Kasa Occidental, Kasa Oriental, Kuna Nakibu Boyokanga Malamunale. Moete, la ba licencié, la ba doctorat, Asala Kate, ba gradué, Susu Bakufa, Basala diplômé, Azali na Musala. Moete, ba journaliste, ba journaliste, bon ba vérité, bon la nuit, on la vérité de ba journaliste. Un siècle de vie. Ah Seigneur, Seigneur, pour la nuit boye, tout ça la nuit. Ande koba kima kiba boka, ebele totono mina kisasa, minduki partout, pour la koluka intérêt à bapaya, kolingi intérêt à biso na bapoto babongisa boka na bango boka na biso, epa ya balinga basali na babake, biso tozali na banke. Ate peuple moko ya na koti ya bandeko. Pour la nuit bo Seigneur, oka supreme bobo manga pour la peuple. La rue contre le peuple.
ateliwa kabila obo mangai nde na kondima batozo ngata na unité bokabutu atika pe unité obo mangali wa muse na kondima bata mokili na boy yango bino bakondi na biso ntango bokendaka bamboka mosusu ya afrika ya ngele oyaka mpe na poto omonaka botorute ya baninga omonaka bafarmasi ya baninga mokolo nini bakotela biso botorute mboka ezanga otoruti tona nsima na bakongo na lukala tona kongi naloba na ikoyoka soni ya bapolitisien balobi eglize katolike ezali bawangana ya katolike tonga bekole na kisasa barobobiba protesta tonga betonga partout papa simo kibango atikela biso bekole bongo bino disali mpe atonga bekole bongo bino bapaster bosaleli biso na kisasa otonga pi bekole na bino osombi mpe bandeko na poto omonisi batata mpasi mbongo batiaka seigneur mokolo nino otokoli zambe bade complexe ama na ikoyoka soni peuple congolais démocratique bazana bétranger politicien tolibisi bapasa mayele tolibisi biso bamusicien tolibisi peuple congolais otongela biso mboka na biso mboka na biso tokoma kokima mboka bapesa biso bomengo na kongo mpona nini bapasi boye apapa basili kosila koteka bandako bazoka salaire te ya bapolitisien ya mboka na biso na ekoyoka somawa bade complexe tokabe complexe licencié boye politicien boye maître professeur ntango koma na politike eloko moko te na 1900 lelo tokomi 1900 lande. Bonjour na balandi nyonso ya Debulone TV. Mbote mingi na mabota na bino, joyeuse fête, joyeux Noël, nzamba batela bino nyonso oyo bolandaka biso na chaîne na biso ya Debulone TV. Ba oyo nyonso balandaka ba chaîne nyonso ya babundeli ya mboka, ba oyo nyonso batelemaka ntango nyonso pona kolobela makama mboka na biso. Nzamba za na bino mabota na bino, kimia na mabota na bino, bo passer ba feti malamu, nzambe azali komona nyonso ezali kolekati na mboka na biso. Bandeko na ngai to lisusu na kati ya chaîne na biso Debulone TV na kanisa bandeko bomona ki mwa ta mingi na wanoko sa sube émission te parce que toyaki na problème ya ba son na kati ya chaîne na biso to banayi kozela ke to koka kosama koki na ndeki kaka possibilité maleme ndenge nzamba sunga nga mwa muke na musala na losala na kimongamba o na sala ka bandeko na ngai na lobaki na kosenga moto mbongo te parce que nazo bundela mboka donc il faut na tia makoki na ngai anje parce que nazo bundela mboka nazo bundela moto te nazo bundela mabele ya Congo c'est la même chose oyo balandi nyonso basoko bundela mboka il faut to tia ka maboko na biso na poche to moni eloko moko ça ne va pas il faut to sala yango parce que pona kobongisa ba chaîne na biso parce que chaîne peuple azali koyoka peuple azali konanda oyo tozali koloba ba vérité pona tina mabele na biso. Merci mingi na bandeko nyonso oyo balandaka biso na kata chaîne na biso na ne oyo mobimba ba oyo bazalaki fidèle na kata chaîne na biso ba oyo bazali ko partager ba vidéo na biso na kata ya chaîne na biso Debulone TV pena ba oyo bazali ko partager ba vidéo mususu na bandeko nyonso bazali ko lobela mboka nzambe aza na bino vraiment to continuer musala na biso tozali ko sala to lemba te na musala oyo parce que Congo ezana nous libérer te Congo ezali bloqué na maboka bapaya. Bandeko tozali kotala citation ezali koleka na mboka na biso bandeko na ngai ezali kosala passe pe mawa mingi tango nazoyoka nzembo oyo ya ndeko na biso bokechiwa ya bandeko na ngai bandeko ya bana Congo bolandaka ba émission botelaka ba nzembo oyo bandeko na biso bazali koyemba oyo nzamba azali kosala kati na bango oyo ezali koya kati na bango oyo nzamba azali kotia eloko moko kati na bango pona kolobela peuple congolais. Nzembo oyo ezali prédication munene bandeko na nga bozali ko comprendre te tango nazoyoka nzembo oyo ezali kosala nga ba chat de poule na nzoto bandeko na nga ezali kopesa nga malili yango bomoni tango nyonso na ninga koyoka nzembo oyo parce que ezali kopesa mawa na biso bana Congo ezopesa pasi pe mawa bandeko na ngai yo soko ozana mawa te na oyo ezoleka na kati ya mboka na yo bandeko na ngai est-ce que ozana mawa mutu mususu na kati ya ndako na yo ozana situation moko difficile ozana mawa te bongo oya citation ya ndeko mususu ozana ngo mawa ndeko na nga eza pasi mingi bolandaka na banzembo oyo ndeko na biso bokechiwa ya bazo yemba situ nzembo oyo bandeko na ngai ezali ko concerner ngai na yo ndeko oyo azali ko souffrir ezali ko concerner bandeko na biso na kati mabele ya Congo bandeko na ngai
to nekishaka banzembo te to tela banzembo oyo ezali très important oyo tokoki kolandaka banzembo oyo ezalanga nango ntina oyo ekapesaka solution na mboka na biso te yango bandeko ya basi bamama na bapapa bozali koyoka jour et nuit mais oyo yango bokoki kopartage bosoko kopartage yango te bandeko na ngai eza pasi botela tozalaki na ne 2020 yango tokokende na suka tozokota kala mingi te na 2021 bandeko na ngai tala age na oyo oyelaki na poto oyaki na nini oyaki na poto tozokende na 2001 tosisa 2020 tosisa 2021 tozokota ya bole eskizinga tosisa 2020 tozokota na 2021 bandeko botela citation botela siko aneni ni yoyaki na poto nini oyo sali na kati ya mboka mikili ya poto nini oyo sali na kati ya Congo alors bandeko na ngai yo sali komona makambo ya mboka na dimension nini yo yaya na ngai yo papa na ngai yo mama na ngai yo leki na ngai yo mwana na ngai ozali kolanda ngai na kati ya émission oyo ozali komona citation ya Congo na dimension nini bandeko na ngai yo ozali kozwa makambo ya mboka na biso na distraction ozali komona makambo ya Congo na dimension nini yo yaki na poto awa pantanda ne oyaki na poto nyoka makana yo kaka osufraka na yo kaka vi na yo na kati ya pongo ya poto ebongaka te ozana vi moko eza très difficile bata Congo bayebilaka yo te bandeko na nga citation to vivre na kati ya mboka awa ezali ngai na yo tozovi na mikela poto toyebani ba citation na biso ba o basa na kati ya Congo isa funda ba problème na yo bandeko na ngai alors bandeko soki tozomona ba vision te na oyo ezoleka na mboka na biso toyebaka yango ke tokobima na kati ba mboka oyo mefiti combien d'années yo sali na kati ya poto bandeko mindela salaka partir à janvier jusqu'à décembre sali bila ya vie na ye yo bila nini yo sali banda oyo ye na poto banda ou bien janvier ti décembre oyo tokoti oyo sali bila nini bandeko na ngai okoti combien d'années soko banda ikozoba lem so ba 2000 na par mois lem so ba 1500 par mois tala siko par mois zoko so 1500 par mois wana siko to komi na 12 mois une année ça na 12 mois no bombi combien bandeko na ngai il faut lobila biso bandeko makama mboka na biso bandeko eza pasi na yo ozomona ozolala pongi yo tondi na ba diplôme na ndako na yo ozolala pongi ozo rêver makama mboka elobila ke lo côté ozozela kaka ntela kota aloba pe okomi nango pa na yo habitude ovai na ndako na yo ozozela ntela aloba soki ntela lobite yo po kotala na ye mission te oloba ne makama mboka te bandeko na biso abasi bokoti na ba réseaux sociaux na ba distraction na kolobela ka ezali ba vie privée batu oye ko porter biso na kati ya Congo eloko moko te oye ko libérer ka biso mabele ya Congo te bandeko na ngai etake bana bazo kufa bandeko bazo violer bango tant de morts na kati ya mboka na biso ba fausse commune belé alors yo za na kati ya diaspora obomba kana okutu eloko moko te na vie na yo osala kana okutu te na lobaka na koma kati na niveau no sala kana yo te ozela kana oka mango ya na yo na kati ya moi awa ozimbongo ya na yo alors oyo futi ba facture na yo oyo kotinda otindi e koma nango pa na yo habitude oza mort vivant bandeko na nga boza ba mort vivant vraiment soko ozali komona combat oyo ozali komona makambo mboka na biso ezali kotela yo te ozali ko tu t'en fous de tout oyo news ezoleka na kati ya mboka na biso tu t'en fous elobila ke eloko moko te mama no yaza kuna me tu t'en fous bandeko na basi baza kuna tu t'en fous bandeko na mibali baza kuna tu t'en fous famille na yo baza kuna tu t'en fous ngai toza na biso na poto je m'en fous na kati oyo ezoleka na kati ya Congo je m'en fous toza na biso nyonso mama na ngaza awa bandeko na ngai oyo batikali kuna bakufa na bango je m'en fous na kati ya poto pe awa tokomi na citation très critique toza na citation moko très critique na kati ya poto mboka eza ya kobeba na kati ya diaspora malade ya COVID-19 eye makasi na kati ya diaspora yo kontaka na yo ka avi na yo ndenge obengisa famille mobimba ya bino esili lelo toosuka wapi lelo toosuka oyo bandeko na ngai tango tozotala bandeko na biso na ba réseaux sociaux akokota na kati ya réseaux sociaux adosala babuzoba na ye azolobela makambo mboka te tango natala kango epesa ngamba wa bandeko na ngai lelisaka ngai na bi eske oyo azoyeba obi azoyeba te
oyo aza na moto ya bomoto obi aza na moto ya bomoto te mpo bamisu baza na moto ya bomoto te baza moto ya bonyama baza na mitema ya malamu te baza na motema ya bonyama yango bomoni lelo Congo ezali libéré te Congo ezali kotonda toujours na bapasi na basituation très difficile parce que déjà mitema na biso bato ezali ya bomoto te eza malamu te moto kosala mo eloko moko kitoko boye alors na partage te mission oyo ndeko na biso ya mwasi azali kolobela makambo ya mboka ya kokotela kati émission akotala ndenge ndeko alati akotala bisika oyo ya koluka kokritike okoganye nini bandeko na ngai nasali œuvre oyo mpona kolobela mama mboka yo sali nini na pa nini yo sali na ne oyo tozosilisa oyo eloko nini yo sali mpona mama mboka na biso briki nini yo tie na place saka sima boni yo sombi mpona mama mboka pierre nini yo tie mpona mama mboka me oza kaka wana otalaka bandeko bazobundela mboka oyo bazosakrifie vi na bango oyo bakoma abandone na kati ya Congo oyo tokoki kobima na kati ya Congo te oyo tokoki kokita na kati ya mabele ya Congo te me oza wana mpona kokritike biso olie bo encourage biso na situation oyo biso lokota misu ekoma na bango sujet na bango ya koseka okoganye nini ntango yo tosala bongo moninga azokoavance tangu yo so décourager moninga azokende liboso tangu yo vani na ndako mpona kokritike tu fais rien du tout ko avancer te la vie ya moninga bandeko na nga so tozotala makambo nyonso ezoleka na kati ya mboka na biso bandeko il faut kotala yango na dimension mosusu bandeko na ngai Congo va mal pays eza na souffrance pays eza na occupation yo ndeko na nga ozolanda ngai tozosisa ane bandeko na ngai nazotuna yo bisika yo oza na ndako na yo oganye nini na ne oyo combien yo kotisi combien yo obombi na ndako na yo parce que soki mboka na biso ezalaki na libération mboka na biso ezalaki na occupation te bandeko na biso bazolia kitoko bazolata kitoko bazozwa mbongo par mois l'état azofuta ya bango bandeko na ngai okokaki kobomba quelque chose mopanzi na yo maboko na yo koma madusu nyonso simaka mbongo mbongo eva na maboko te nani ozwi salaire te makanisi esesili na mutu ozoyeba te okopesa nani okotika nani na fin de l'année mutu na yo ozoswa na kati ya ndako na bino bokoma na confusion mwasi na mobali mpona makambo mbongo parce que kuna pa famille pauvre otinda kuna otinda gauche droite ozoyeba isu place okosala likambo place okotinda eza te mpa na yo moko vani na ndako bafartire etondeli yo ozoyeba ndenge akosala te bana na biso bazokola tangu yo zotinda otonga ta awa te osomba ta mabele na poto te osala na ndako na poto te na Congo pe osomba na yo te bandeko na ngai finini yo zo mene na kati ya mikili ya poto finini bandeko na ngai nakobundila mboka te awa posana eloko moko te otonga na yo tofana na yo kaka boye alors kuna baoccupation baoccupa bazokota baétranger oyo eza mabele na bango te basuko gagner terrain yo kolo mabele ofani na ndako na yo awa na mikili ya poto na diplôme lezo pour la kata ndako ozo bape moi j'ai beaucoup étudié tu as beaucoup étudié mais oza malade oza na problème au sérieux kanamba étudié te mais botela kanamba oya to sana kata Congo yo na ba diplôme belebele osana ngoni est-ce que ça na sonité bisiko yo vani yo mokolo mabele otanga bon siko diplôme otanga oyo otanga ba diplôme yo swa osala kate ozela nini kanamba gagner terrain est-ce que te rabino te bandeko nanga bandeko mibali bandeko abasi bino bozana ba distraction toujours est-ce que te rabino te yo papa va na ndako zolanda ngai na mama yo va na ndako zolanda ngai bandeko nanga est-ce que le blabine loko moko te to ko ba esclave chaque monde tina ka mbongo na kati ya Congo oliba te combat o makama combat etali ngai te Congo ezala libéré te bandeko nanga nena yebiso ki Congo ezala libéré te bandeko nanga mbula kutu soke beti tongo mbula soke beti timbule ke sila bandeko na ngai mbula zaka soke bandi titi eko sila bandeko na ngai et même te beti toute la journée mais suka mbula ne ke sila bandeko butu yinda ka metongo etena kana na yebiso ke ngo eza libéré te foza mutema kindoki saka te mutu alokaka na butu abimaka na butu na yo pozando ki parce que ozotemela Congo ke bonga te ozo mwana mboka ozo bimisa maloba oyo ezo sepelisa nzambe te ozo bimisa maloba oyo ko bimisa te na munoko na yo bandeko na nga fo yebaka ke maloba to bimisaka yango esala ba efe na
boye baka maloba o to bimisaka bandeko esala ke befe nango. Merci la balani su baso la nanga bandeko na ngai. Na moment o to tala makambo so leka na Congo. To so mona eloko moko so marché te. To mona ki bazako kende na ba consultation na bango. Félix azongaki na bato na ba consultation bandeko. Mais to moni eloko moko so marché te na kati ya Congo na biso. Bandeko, est-ce que bozo poser ba question te? Bo se poser ba question na oyo ezoleka na kati ya mboka na biso. Botela makambo mboka na biso oyo ezoleka bandeko. Yo tela makambo Congo lobi ngai makambo Congo eteli ngai te lobi ndenge loko te, je m'en fous de tout. Hein? Je m'en fous de tout bandeko na ngai. Makambo mboka etali yo te. Na obundela mboka te parce que lobi ngai loko te mboka ndenge sa libéré te bandeko na ngai botala. Soki mboka ezala libéré te yo poko ezala libéré te parce que oyo ezoleka na kati ya mboka na biso ezosenga ngai na yo totelema bandeko na ngai. Botala o Chilombo, est-ce que Chilombo aleki bino oyo bandeko na biso botanga na kati ya Congo aleki bino na nini bandeko na ngai? Chilombo aleki bino na nini? Ube famille ya Chilombo aleki bino na nini? Ube famille ya Kanaba aleki bino na nini? Mais makambo mboka bozo betango kaka. Bobanga nini pona kolobela makambo mboka bandeko na ngai? Bobanga nini pona kolobela bana biso bazokufa? Bobanga nini pona kolobela biso ba mama bazo violer? Yo ndeko mobala zola na ngai. Na kati ya singa tozali kozwa ndeko na biso oyo azali komando na biso oyo azali ya mapinga oyo bazalaki na tangu ya papa na biso président ya biso Mobutu Sese Seko oyo babundelaki mboka pe atikaka te toujours abundelaka mboka na ye. Tozali kozwa ye na singa bandeko na ngai akokopesa biso explication na oyo ezoleka na kati ya Congo parce que tozo comprendre les soute bandeko toyebi te so tozokende wapi touti wapi tozokende wapi bandeko na ngai yango tobengili bino ndeko na biso oyo abundelaka mboka na ndenge busolo alobi nga na kozala na trahison te parce que soki aza na besoin ya trahison masa kenene kala esi benga ya kene na ye ya kene kolia na occupation mais alobi non nga na kobundela mabela Congo naza na mpona kolia mboka mbongo te parce que lelo soki nalie mbongo ya Congo bongo bana nanga otikela bango nini atelemaka tous les jours abundelaka mboka malgré bakache mosusu ebeba ya ba justice malobi ngai na kobundela kaka mboka na ngai. Bandeko na ngai baza bandeko otokoka encourager na kati ya komba oyo. Merci papa na biso Thierry le commando. Na asi ozolanda biso bandeko ya Deblone TV bazolanda yo. Joyeux Noël, joyeuse fête bisika yo zali na libota no mobimba. Bonjour papa Thierry le commando. Bonjour, joyeux Noël na batu nyonso bazolanda biso na bokebi na monde entier mobimba. Vraiment papa Thierry le commando, merci pour nous répondre biso na invitation oyo ya kati ya chaîne na biso Deblone TV. Bandeko bazali kolanda yo papa Thierry ko expliquer biso nini oyo ezoleka na moment oyo parce que peuple azo comprendre lisusu te na moment oyo parce que Félix Tshilombo amemaki biso na ba consultation mais jusqu'à présent tozomona rien ne marche yango tozolinga toyeba nini oyo ezoleka na moment oyo papa Thierry le commando. Merci papa. Nasir bandeko nyonso bozakola na bokebi biloko nyonso Tshilombo azali kosala union sacrée na ye wana ezali kopase biso temps po barwandais baleka kozwa mboka na biso na Kivu mpona union sacrée oyo yauti kosala wana ya de rwandais baza na kati baroberwa babizimakara bango tout baza na kati ya union sacrée. Donc ezali union sacrée ezali ya basociation de malfaiteurs eza bato balingi mboka te baza kosoutenir occupation rwandais tuti na kati ya mboka na biso na ye bapeuple congolais boza kolanda ngai bozala na bokebi mpona biloko oyo nyonso eza koleka na Congo. Félix aline patin, Félix azali mozimungu, azali livreur ya pizza, donc akosala ta eloko moko te. Bato bauti na PPRD bango nyonso baye na union sacrée
boza komona ngo te ezaka baje na bango bato wana ntango balongwe na PPRD baye na union sacré baza kolanda kaka mabomo te eza kaka même équipe donc ezali même équipe kaka oyo bango baza kosala sikoyo bana na biso baleki na biso bayaya na biso baza na Congo bakosala wapi tala buzoba oyo ne ekoti na Congo bato na nyonso bawuti pa ipolite kanambaki na baboto bajardinier basali kaka kuna bana na biso bazoki badiplome baleki na biso bazoki badiplome baoncle na biso bazoki badiplome baza kosala te kaka bato wana groupe wana basorti de malfaiteur oyo batrahi peuple congo na occupation pa ipolite kanambaki na baboto bajardinier bango nyonso so baye pa ya association de malfaiteur po ya livre ya pizza Félix Tshilolo bango nyonso baye place wana omote ndenge baza kokosa peuple congolais mutu ya mayele oyo okoyeba ye na elobeli na ye okoyeba ye na ezaleli na ye alobi na bato 2 ans asali eza nango 2 ans asalaki donc mpa na ye akonte yango lokola asalaki na ye mosalaki présidence te nde abandi sikoyo kosala oyo etikali nyonso wana ezali nini akobuka lokuta peuple congolais fo alamuka soki peuple congolais alamuki te baza kokende surtout bato ya province onga na kotanga kombo bino bato équateur bolanda nga na bokei mpa boza na équateur bosuteli Tshilombo te toke na base ayi bosuteli Tshilombo te bokei na bandundu bosuteli Tshilombo te bokei meme na Kasai bosuteni Tshilombo te mpo akosala bino mpe eloko moko na Kasai te kuna na Kasai boza kolia ere nyonso boza kolia bambwa meme biloko akolia ezali te toke na Katanga bosuteni Tshilombo te bosuteni Hippolyte Kanambe oyo akili baboto bajardinier te bandeko ya Kivu bolandi nga na bokebi bosuteni Tshilombo te ezala Olive Lembe ezala Hippolyte Kanambe bango nyonso bali bassociation de malfaiteurs bazali bakompani Kitunga Félix aprometaki bino akotia base militaire kuna akolongola base militaire oyo ya Kanchaki na bakele kotyango na este mpo bitumba esila banda ya kotaki 2 ans bandeko na biso na este boza kokufa ntongo pokoa mpo na nini Félix aza kosuteni occupation rwandais tuti bango nde barwandais na baoccidentaux ya miyibi bakompani Kitunga nde batiaki Félix place wana asinaki bapapie na ye na Hippolyte Kanambe ayaki na baboto bajardinier ozo komona te théâtre mutu wana ayaki na baboto bajardinier rwandais tuti wana Hippolyte Kanambe akosa koma Kabila pe vaurien aye kolota aye kozwa mwana Etienne Tshisekedi oyo azalaki Baba Escobar oyo azalaki mutu lokuta nde baye kozwa mwana ayaki livre ya pizza na Belgique na mwasi na ye Denis Nyankero ya rwandaise nde bake kotya ye place wana ye aza kotala peuple congolais te aza kotala bomengo na ye peuple congolais akosouffrir tandi bamai etondi na Kisasa. C'est la première fois nga na kolo na Kisasa namona bamai na ntango ya Zaire mai etondi na quartier moko epele na ville ya Kinshasa mai etondi na tie komona ngo te loba bakote ya mokali oyo kote ya mokali bamai wana nde moto osa mwa ebana kosala mwa mobulu na kote ya mama kele na se wana esengi bato batongama na kote nde baplace wana nde bamai nde na kote ya mobulu na toute la zone nyonso ezalaki ekati na ntango ya Mobutu me tala lelo toye kokutana bato moko bakompani Kitunga bamafiose mama eloko moko ekosalama te bato nyonso bazali kovivre lelo na kati ya Congo na bafete te baza likolo ya mai bakomi kotamba likolo ya mai mpo moto akata la ville akende na ngambo mosusu fo bamema ye na pusu mpo abola te
mais ye Chilombo wana bolole wana nyangala kata mumbafu na mama ne mardi wana ye wana aza kosala discours ya merve na peuple congolais ye aza kolia bila ndako na ye na mwasi na rwandais dendisi na nyankero na bana ne ba rwandais wana tokopandre bango ju tokolibere congo wana mawe kozala te koluta te nde mama mardi azali wana mama so akufi te azali vivant bakoluma ye bakoviole ye ndenge baviolaka basi na este ndenge baviolaka bamama na biso na este bana na biso na este mama ya Chilombo mpe bakoviole ye tokoyoka ye mawa te mpo mawa oyo biso toza koyoka ntango nyonso yango lelo barwande baza kosala na biso yango na motu nyonso aza diaspora ale aza na mawa pepe congolais te ntango bakobenga ye bafuti mwana moke lobi ntongo akei congo na congo mpe bakokende baza kozonga maboko pamba wolololo baza kokosa bango ifale bakontinue bitumba oyo toza kobunda tolemba te toza kokota 2021 tolemba komba te soki tolembi rwandais akotia korécupere mabele na biso peuple congolais diaspora tout totelema bandeko biso bataliban bozali bato mabe bozomona ma Chilombo atrahi mabele ya congo asali haute trahison moto akokei na singa moto akopandre bango na lipolitika ndambe kotia bango na champ de tir kotala bango na yeton mais okomona bandeko na biso ya bataliba ya Kasai baza kosoutenir ye na mabe oyo Chilombo baza kosala bango bazali kaka bafanatiki na ye mais eputa soko otali na Kasai kuna baza kolia cibelabela na lumbalumba biloko kolia kuta ezali te Félix baza kokipe mpe région na bango te memi nakabeleka mwanga na village ya papa na ye Etienne Tshisekedi batongi te eloko moko te ye moko mpe papa natika histoire ya Congo te ni livre asala te ni meme ekolo mandala asala yango te mwana yango siko bino oza kokumisa ye na Kasai yango abongisa yango na Kasai elesa bino bana bazala bakoshokor na kati ya Kasai wana yomoni te bakasai nyonso bandeko ya Kasai bango nyonso baye kotonda na Kisasa mpola nini tamasi na Kasai ezali te siko bokonzongo bango bakokumisa ya nini mpo aza kolesa motu moko na kati ya Congo te aza kolesa motu moko na kati ya province te eloko nini sikoyo oyo bato baza kobetela maboko yango wana mama tous les peuples congolais toyika mpiko nasi bozokolanda nga na bokebi Congo wana ezali ya biso nyonso esengi tokuna mabele wana torekipere mabele na biso bino bandeko nyonso ya Bazaire ya Bandundu ya Équateur ya Kisangani ya Ozaire tina Kivu partout pour soutenir Hippolyte Kanambe te oyo assassin wana oyo na mwasi na ye oyo Olive Lembe badiable mo ba 666 ba démon Félix Tshisekedi démon diable numéro 1 Satan 666 tokena Hippolyte Kanambe Satan 666 tokena ye moko mwasi na ye soki Nyankero Denise Nyankero Satan 666 tokena Olive Lembe Satan 666 tokena Hippolyte Kanambe oyo akosala komaka bila Satan mosusu ye wana azala makile bien peuple congolais esengeli tokanga moto toboma ye me tala moto akobisa biso moto wana nyangala kata mosenzi oyo ya Félix batala mwana moko boyoki yango bongo sikoyo baba Thierry sikoyo biso nini toyeba sikoyo tomonaki ke Chilombo akendaki kozwa bafoto kuna na bagénéral bango nyonso bakutanaki bango nyonso basalaki réunion kuna nayebi te eske bino sikoyo ngai nazo bango nazotuna o parce que yo oza na kati ya mapinga oyo Chilombo adosala kasi bino boza bato oyo ya mapinga boza bagénéraux oyo bozalaki kobundela mboka eske ndenge sikoyo Chilombo akutanaki na bino kuna eske eza na bato oyo te bazokombaneki mama akutanaki na biso te akutani bagénéral occupation akutana boy oui c'est ça akutana na bagénéral occupation na kati ya bagénéral occupation eza kaka bango kaka baza na occupation te eza pene ba oyo ya biso baza na kati tokoloba te kaka ke ba oyo ya occupation bazali bagénéral mama bazali bagénéral occupation toutes les générales sont travaillent avec Hippolyte Kanambe sikoyo bali na ka ya Félix
donc baza gérer occupation to ba bo mande ko la biso epote kan ba mona kite to mo feli sa kota o sa ba fandi ba ko mona armée soki amoni eloko wana ekosimba te armée akombola kazwi pouvoir ba bo mande ko so combien de fois la ki to mona général mo armée a se poser dans la epote kanambe a se poser dans la feli non bili mo fana na kuna na zuna pouvoir pour na kutembela ba wandela noyo mboke ko mala kimya ndenge mobuta salaki. Mais si on va pas tirer les commandos, donc il y a situation est très grave. Si on a dit que tu as kendi la wana, batu siko bazo mona ke ba généraux bazo mona ke malgré bazana occupation, ba oya biso bazana kasi oya ba yebi ke abotama na mabela Congo. Est-ce que bango nyoso vraiment ke bazana souci à peuple té? Si on a dimension to zo kendi la kati ya Congo, to zo comprendre té, toko sa sorti na situation oyo comment na situation papa na ngai. Bon maman na si de ko la ninga bokebi ba général oyo ngana ebaki tangu ngana zaki na armée na komaki na kuté bona aginer ba général presque majorité bazali pensionniste pourquoi la pension ezaka na Congo te batiki bango wana baza soit général te so de pensionniste po akokasion eloko te po ngana koti armée jeune na kata armée na kutaki déjà leki de ba 50 et quelques bamiso bayi na 60 ans sigo na minute oyo bakobi bapagala baosala eloko nini baosala eloko moko te batie bango mpo l'occupation siko bagénéral oyo tu bayi wana bakosala eloko nini bakosala eloko moko te abeneki kaka bango baye na bango baye kosetembre baye baya solele bagénéral bane asolele bagénéral wana eske na este bitumba esili este na este ti loba obumba ndeko na biso te mais tant que na Mobutu soki abengi ba général mayele abengi ba général bolozo baye ba général njimbi baye ba général eluki baye oui baba Thierry a toi esikia tote mabisika wana biso to yebi na senga Mobutu akokai ko benga ba script ko mesa na kati ya mboka to banoko mona te Mobutu abengi batu ba généraux nyoso asangisa bango ba a dialoguer na bango et ça to banoko mona ngote parce que président Ndenga zawana il faut azana seke na ye professionnel oyo ayebi ana stratégie na ye siko mais comment Félix akuta na bango nyoso wana lobi yango na bokebi po oyesa bino pays eza ekunde to Mobutu abengaka ba général asola bango mpe bakosala plan de guerre bakolakisa ko na télévision te bokomonaka basoda balati baparachute na bango bakokota libumu ndunda bakei bokomona bana bamama bakomonaka bana mo bake guerre mais ntango bakosala plan ya guerre okomona ngo bakolakisa ko na télévision te biso toyebi mosala wana ntango ya moba na pesa exemple ntango moba ebandaki na etanga lokwa Kabila réunion esalamaki na bureau ya général Bolozi ba général bakotaki vers 18 heures babimaki ti na 4 heures du matin ni télévision eyebaki yango te journaliste nini okokotela biro sécurité okende kofilme bato secret ya l'état oyo secret ya l'état elingi kosalama ya renseignement secret eza kosalama bazwa sikoyo initiative ndenge bakoya kokale moba babengana lokwa Kabila na moba baya kolakisa na télévision nyonso ezali bavantire omoti biloko eza bavantire donc ya osala na ye eza wenge ça c'est wenge muzika donc yakobenga bagénéral bamona yaka danse général ya moto amonanaka te yo na vie yo somona général Bolozi osomona eluki soki omona eluki loba oza na ndeko moko boye akopera le mosusu tatona eluki ubana okopera na bana eluki ntango yo okenda ndako omoni général eluki omoni général mayele omonela ye wapi eza basoda mosusu banda kota mpe na armée nana monele mpe mayele te oui papa Thierry tomonaki mpe susu na nsima na ye komona susu niakero su mwasi ya Félix Tshilombo ake kokutana susu na bagénéraux yo koloba nini su mpo na yango parce que namona yango na série ya Mobutu te namonaka mama Bobila ube mama na biso sese aye kokangisa foto na bagénéraux namona na yango te nayebi te yo oloba nini mpo na bapeuple congolais na sens wana mama Bobila Dawa azaki mwasi ya ndako mwasi ya ndako esengeli avant servir bana aservir soki papa oiti mosala aservir ye
musala ya l'État musala armé etali Bobila Dawati Bobila Dawaza la droite akende kobenza ba général akende kosoba général lui il est qui azali sepredam mutu azali autoritaire azali mobali na ye mais to respecter na ndenge azali mobali ya président mais akokomande ba armé te yaza nani yosomona mama Bobila Dawa osomona avandi na bureau bake drapeau mobutu kuna na nsima mokola foto osomona yango luka barsifu komona yango te mama wana azali moto omonela soki mobutu aza na feti moko esengaki akenda mwasi nakenda mwasi akovanda na ye wana mais aza na droit ya koloba eloko moko te ozomona te pays eza ekunde mwana mwasi wana yebi makambo ya militaire te siko akobenga bagene eloko nde koloba na bango est-ce que Félix Chilombo ndenge aza wana aza na baconseiller te oyo bakopesa mwana limite moko boye oyo bazosala bakokosala yango te bakosala mwana bazala baconseiller te oyo bakopesa bango place bokodepase limite te neti mwasi na ye na niveau wana mama baconseiller na kozwa oyo alokoti bandeko na ye nyonso oyo bazalaka cibelabela oyo ya kasai kuna kabeya kamwanga atondisi bango kuna baki basekulere bamiyibi na Belgique sikoyo bango bayi bamiyibi conseil bakopesa ka conseil ya moyibi bongo sikoyo na ndenge na bino sikoyo oyo bamapinga na biso oyo boza na libanda bomima de partout sikoyo bozozwa position nini mpo na situation ezoleka na kati ya Congo na miniti oyo po ane ezosila mama omoni biso tozali awa tovandi toza toujours na force mais soki mobule bani na kine ya kobenga barouane na ndenge ya bosolo wana mama toza na droit ya kokita na kati ya territoire parce que na milite oyo mboka ezali epai ya Chilombo ye nde moto akosutuna occupation soko Chilombo afunguli motema na ye atali bana Kongo nde bakonyokwama apesi ordre lokola Laurent Kabila ayaki barwande na nsima apesi ordre abili benga bato wana mama même yo pour okita te biso okita mama parce que porte kili ouvert to okita to kolanda bato la kima to okita tina kolanda wana kifu to landi bango mais mutu aza siko wana oya kangi ba porte nyonso mama biso okota ndenge biso mo to kota kolata elongela yo ni kozana kokota ngisaza te tabe na kokota ngisaza te ye ne faut fungula porte poto benga ba rwandais ye be akangi frein ani ko fungula porte te mais biso to continuer combat comment tokotika yango te tokopesa mpe bastratégie te mpo ere mosusu tokovanda boyo mosusu mpe stratégie moko ekoyela biso mpe oyo tokosala mpe opération tokangi mpe kanambe tokangi mpe meme Félix. Merci Baba Chéri. En tout cas, nazo comprendre yo nyonso eza ya kolobela na kati ya média te, nazo comprendre yo. Vraiment Baba Chéri, siko tozomona ke bazokende na biso na ba consultation parce que soko tali na kati ya Congo, ba nombre la consultation o basali na kati ya Congo ezo porter le comment na peuple congolais te. Le soko komi na décembre awa, peuple congolais chaque année azaka toujours na misère. Siko message ni oyo relancer na peuple congolais Baba Chéri les commandes. Maman moni peuple na biso oyo azanaki je crois ba vrai bakinois oyo bazaki matata kola biso po biso toki na armée mais tobela kuta na résistance ya ba civil mais banda batu mingi bakinois mingi babima majorité batika na kini so de mbakasa so le nyomololo mais poto mona ba uninga te. Parce que si on fait l'opération, monsieur Maïro, au côté de la calme, pas pour aimer. Si on fait une fois, on va bien. Aux gens, on a même battu ma bimi, battu ma guerre, on bien. Si on coquille de nos forces, les lots là, et l'eau comme au peuple, comme on les a au salaté. Parce qu'on a même un marché, par au bimara, on a battu ma guerre. Ale bazongi na bango bake komela boisson na bango yango na technique wana oyo mokolo wa mpombo le grand diable 666 batema wana tu moni ba mokolo wa mpombo bango ne bakopesa stratégie wana bango kopesa stratégie wana pa ya kanambe ale beta ba masasi donc ba beta ka de ba koi omona bato bakimi libela et comme marche wana ba bimaka sote
nzoka soki oza kolibere mboka bobima mbala moko makile esopani bango mpe barwande bakei soki tokendaka arme tokende bapara na biso tokende babitumba balimisa biso bakende babitumba ya shamba partout bakende bachadi mais batiki bapara na bango ntango mosusu tokoti kokele babitumba toki bana mite toza na mwasi te mais famille azali mais oza na ntango wana te yo kobunda mabele ya kongo parce que mabele fo bundela yango mpo na ekolo mais siko tokomona lelo bandeko na biso bona na yango oyo baleloko moko te basali bango couvre feu baza na biloko kolia te mais papa Thierry bandeko ya Congo papa Thierry bandeko ya Congo bazoyeba situation ezoleka na kati ya mboka te mpo bayebika bandeko ya diaspora batindela mbongo ekendeke chaque mois mama nga natindaka te nga natindaka motu moko te natindaka nde papa aza mokolo nde natinda ola mama nakufa mpe ngai nakendaki te natindaka nde papa parce papa komi mokolo c'est normal ye alesaki ngai ye atangisaki ngai mpo ngai napesa ye mais bajeune garçon nga napeya bango mbongo te bino tokopeya botu makasi ngai nalukaki fi na ndenge na ngai ngai natiki bapara na ngai nake kosala arme nake na kitona nalongwe na kitona nake na kitona naseki ya navant nalongwe nake na mbatango mpa ya somao nalongwe nake kakokolo nake na kota kola etaki instructeur c'est la communication ezalaki te bapara nga bayebi te so naza viva te obiango mais siko papa Thierry bon ndeko expliquer vraiment que bato basolanda bandeko na so deboulonné ti bazolanda yo vraiment na bokebi nyonso papa na ngai olobi ke olongwaki na Congo olongwaki mwana muke oke na kitona donc obandei koluka vi na o déjà na bomwana siko okopesa message na bandeko na lukaki mama na lukaki vi ya mbongo te oui parce que armée ezaki na lar te oui na monaki sikoyo na kote betidi na ngale mie nakende kobundela mabele na ngai ya Congo ndenge ngai nakende kobunda nde mabele ya Congo nakende mpona mbongo te nakende mpe kobunda mabele na ngai ya Congo mpo monguli nakotela biso te na kokola mpona ekolo ntango nakomi kuna nzambe mpe asalinga chance baformation na ngai mpe oyo nasaki ya makasi wana nakomaki mpe mutu lokola bato nyonso nakomaki vivre mpe na vie ya bien mama siko papa Thierry est-ce que esprit na yo wana oyo osalaki ke okendeki vraiment mpona kobundela mabele ya Congo parce que omonaki ça ne va pas olobi ke nga fona ke kobundela mabele ya Congo siko est-ce que esprit wana kokota yango na bana Congo te ata na message mama omoni tolobi mingi na bitumba oyo ndenge longo bandi toyebi te soki bana oyo masango baza komela soki masakani babenga so bagene na bango wana soki mutu se beba na bana mosusu bakoma kolia mbwa mpo mbwa kipaso ekolo te bakoma kolia bambwa na baniau toza kokopre te soki baniau wana bambwa soki eza pasi babebisa bango batia soki baproduit nini bana na meme opesi conseil mutu esalaka na ngo te combien de fois tolobi bana tobandaki tosali souvement populaire tongi tobisa bato etieni Tshisekedi abenga bana bolola bapongi babebe bango balanda bango le problème na baza kolanda balider papa Thierry oui tokomi na position tokomi na moment wana mais comment ça se fait que peuple wana to ke peuple atelemaka te oui peuple atelemaka papa Thierry peuple combien de fois ki oyamba ba politicien na biso ya kotelema kobima marche wana eza eloko moko te mpo baje wana ezali mpe na ntango ya Etienne Tshisekedi bakobimisa bana babibi bacece makeyele ale bazomi na bango ndako alelobi na ntongo bakoti na mbiasi na bango wana tolingi biloko wana te tolingi peuple abima Congo mobima révolution esala ndenge eza bana batunisie so bato bakokufa bakei eza te bobimi wana lebu bobimi na bilolobi na to bozongo wana bakobima te c'est la même chose ntango tobana kokanga IDPS ezali kaka association de malfaiteurs donc peuple abima papa Thierry peuple abima na ndenge na ye moko abima na nsima bapoliticien wana te abima bapolitike bakaka basoi-disant bapoliticien donc peuple asala nini na ye moko donc asala na motivation na ye moko atelema comme ça abima peuple babima na ndenge na ye moko na bato wana babimi Congo mobimba tuni mobimba babengani bato wana tomoni toyoka bahistoire bakoko na biso ntango bakoko na biso babimani na marche mikado babimani na nsima politicien moko te bakomi kaka kuna bwale babalimaka bamatch ni benana mindele wana baleka na stade de 20 mètres ali babimi na balabala mundele akili bavio na ye wana oya na bavio na bango tumeka bakima mais bango soki balingi nini failo akobimisa ne bato te failo akobanga na SCPI
est-ce que papa Thierry, est-ce que Mbemba aza na kati occupation te parce que to moni yango Mbemba zalaki na kati ya Lamuka Mbemba zalaki na kati ya Lamuka lelo Mbemba akei na ye atiki lelo Fayulu akei na ye kuna nako akei ko soutenir Chilombo. Est-ce que ton ngolo batek est-ce que Mbemba aza na kati occupation ou bien aza na kati occupation te papa Thierry le commande? Bon Mbemba déjà au moni Mbemba ndenga azali wana azali tipo yo soto libéré Congo ye ako mwana Congo te. Bongo Soriano. Il faut péter masasi. Bango nyonso ba ndenge moko. Soriano c'est un commerçant. Il y a le negi Chilombo sikoyo po ani bachaye sikoyo gouverneur ya Katanga. Mais papa Thierry tango ozo so batu bozo sala mwa nini bozo sala le basala ki Lamuka ne sala ki plateforme na bango siko bazaki bango so tango batia ki bango bazaki na kati wana ba Mosoriano bango nyoso wana ba Mozito ba Mbemba wana bango nyoso ba Fayulu. Est-ce que ba Fayulu ba yebeki baza batu moko baza na kati ya occupation? Mama muto sa ibe za na occupation. Mais pourquoi ba kote na kati ya Lamuka? Pourquoi ba kati na ba bango so baza na occupa bango so ba travailler na occupa? Soki Fayulu azwaki les bangoles sont comme le ministre. Donc, ils ont donc, le Fayulu a sorti Bokonzi, Batola Nyos, Banga Balia Gato. Oui, il y a comme un ministre, Moutouana Soreno, Greg Wana, Chief Greg Wana, il y a pas de gens qui il y a un boulot, il y a un gouverneur, il y a ville de. Il y a Katanga, il y a un bon ezali bien. Vous en avez au moins, il maman ezali mondele mutasalaki yango. Na suka na motoko comprendre na ngombe tango Chilombo kimi mondele mo abengi abiyo yaka kolongola signature na yo. Dokolo boy yango na awesi au moins ezali mondele mutu asaki plan wana. Kongo ezali su problème mondele te. Et comme si quand on a la cima mondele te, nous te bonne na Burkina Faso negi soda wana alongoli président wana bango babi tika yemo traité makambo ti vice ministre ache président wana batati ba ko élection mama. Merci papa Thierry. Loba na merci papa Thierry vraiment de comme na suka vraiment parce que loba papa Thierry. Na suka sa place na suka sa place wana. To compter na ba politicien te ba ndekolanga ba congolais tout bozana kisasa. Bon côté na Fayulu te. Bon côté na Tchèque Sekedi te. Bon côté na Bemba te. Ba Moïse Katumbu. Bon côté na Motote bandeko. Bino boza ko souffrir. Boza ko nyoko ama. Bon bima. Kisasa mobima. To bengana bango ba kende. Po soko biso to bengani ba Rwanda te. Félix Chilombo ako benga na ba Rwanda te mama na union sacrée ba Rwanda si ba coach ba sa kona obia ya ona bisi peuple congolais ngaya ona na vani na pale na ngaya na bana na ngana pale na ngana zangi biloko kolia te so inake so la côte na frigo na kozwa peli panale na côte na kozwa jina na le so ina mila champagne na mito na fungola ni amila da même mbezire na meli na kobanga ministre te po awa to kobanga ministre te po biloko bango ba po biloko na kilo mona ba ministre so danser biso banga bango te eloko nyonso na ngo besoin na kozala na ndako na ngai. Papa Thierry siko oui to banga na biso te mais siko to koma pe na citation moko très critique na kati ya Europe awa to zalaki awa donc moni so sala o ya moni ke anga na ye na nga poto na ofana nga libela je mafune makambo ezo le kana kati ya Congo biso lo hôtel matoso munela mboka batu misu ba mona zuka to sa ba cinéma moko boye bifingu epai donc biloko moko ba ko finga biso te bazo finga biso mais siko pe awa biso so komi ba inavi ba isolima na kati ya bandako makama Congo ezo lobila bande ko mususu eloko moko te sikoyo to tala makama wana dimension nini pour na pe na Congo eloko malunga ezate mboka eza na citation moko très critique encore que otozo passer awa vie ya Congo eza médiocre biso to misana poto to ko vivre na vie ya ndenge wana te siko pe to komi na kati ya confinement awa ma maladie awa ezo propager makasi sikoyo ba ndeko na biso mo na kati ya diaspora to kokimila wapi siko message ni oko passer la bande ko na biso baza na kati ya diaspora parce que to lo basu to sa na vie ya bien te na kati ya poto se baby siko message ni oko pesa la bande ko bazola la pongi na citation ya mboka na biso parce que surtout kokita foto kitaka na kati ya Congo
donc faut tosala nécessaire ke po tobengana baétranger wana parce que mabeye na biso ezala libéré po biso tokende na biso parce que tokofanda basituation oyo te toza na mboka moko kitoko siko message ni oyo kolansi na bandeko na biso baza na kati ya diaspora. Bon bandeko boza na diaspora boye bango bien mabele oyo eza ya biso te tozali bapaya donc tozala balimite mosusu na kati ya mboka oyo tozali bapaya bango moko bamindele na ntango ya Hitler akangaki Europe bango mpe bamindele babundeki mabele na bango mpo lelo bakoma mpe bato lelo bazala mpe bien soki ozwi histoire ya Belgique kala okomona bakosala bilanga batie kaka ngombe batie mo banzete mwa pine moko boye po ebana kobalula mabele po batya masangu soki bakotya biloko nini ndenge bakotya biloko na bango na mabele eza mboka ya bapaya oyo tovandi bandeko mingi toza komona bino tomoni memi na Belgique malade ezali me toza komona bino bokoti na cave bokoki komela masanga mbila ye bokokima mais soki tobini bino makambo ya Kongo bobima na marshe awa totenga makongo boyaka te sikoyo biso tobapunda na bino te sikoyo lelo soki Kongo ngole barwande bazwi yango na biso tokobunda na bino sikoyo tokosuka wapi na bana na biso iri yango tokunda mabele ya Kongo mabele moto okende na Kongo meme soki lopango na Kongo oza memi na sécurité te okokoma na Kongo sécurité ezali te sikoyo iri yango tobunda bitumba bandeko na ngai botika makambo bilamba botika makambo ya kolekala ba internet ya kolekisa bilamba ya kofingana ya distraction peuple congolais basala bino ndenge nini po ya kolobela mboka bino bajeune fille tokomona bino boza kofingana barando mais place ya kolobela Congo tobongisa Congo lelo Congo ekoma bien boza na bana na poto ate awa bino olingi kobunda te lelo awa soki mboka oyo ndenge tozali awa deja mboka yango ekokopesa mokulu Kongo mpe tolingi kobundela yango te sikoyo tokosuka wapi po mabele mpe ezaka mabele na yo leso tobundi mboka nde ekomi nango bien toya osali na poto bongo nayebi ntango ya kala moto oya na poto kaka mpona kotanga nani yango akotika bisengo ya kisasa ya bamai elika sedri wana toza kolia bien toza kokende bafoire soki papa ekomi na bona ye era Mobutu boye bato batondi na bata bato batondi na galerie présidentielle bato basalaka misala basi bapesi bango basaki baloso na bango bapesi bango batungulu basoso tu eske lelo epesamaka lisusu tomona ata batango ezali ta biblo songo ezali lelo bato bavandi bandako bakolia te ifale biso tobunda lelo tozala bangamba te ya kotinaka bato totinaka bato mbongo ntango nyonso ntango mundele mpe koloba nini mbongo nde kobima su libanda su te po ekonomi na ye kwei siko bakobivre siko ndenge nini c'est ça mais ere yango tobunda bitumba toyebaka ndenge torécupere mboka wana eza na kita mama bapayi biso tovandi ku toyatala bascandinavie yango awa so totya yango na kita na biso mama me belgique azala eloko te pitoo biso toza nango mama mutu bakolia na meme $2000 par mois basali mpe bandoko mutu bavandi na ye meme akosala te bakoliaka sose mo akoleta bango yango mais Kongo kutu mbongo wana kaka soko otelango eza bango na bango bandeko tu oyo boza kolanda ngai bokebi na poto bozonga bato baétranger bakoseka biso mpe barwande kaka oyo biso toza kobundisa bango me baza koseka biso poso toza ini te omona motu mosusu ye wana aza ne camarade ya rwanda ngo lisusu oyebi yango to baza koseka biso bakomona solo abandi talingi Félix Tshisekedi apesi minembo wana ekomi soki komi bazwa yango omoto baboyo ezo banzembo banoseka biso boza kokende kini kuna bokomaka na kini botelemisa bandeko kuna bopesa bango morali meme na kobombana bokende na bino okende baloko ambiance ya komimaka na baleki na bana oyo miteba ya ba 13 ans bana ba 14 ans oyo batata ebele bakomi kosala yango oyo na basi ebele na poto kobima kuna boke kolukaka bajeune garçon boza koyeba te kobunda mabele ya Kongo boyebi yango te bozonga nde bato po mabele ekotikala biso kokende toboti lelo na oyo baza na Kongo bandeko so baboti na oyo biso toboti na poto so tobokisi moko te lelo bakosuka wapi l'avenir ezalaka na poto te parce que mabele eza mabele na yo
parce que toyebi te mboka mondele yango un jour mpe kochange nango lelo mpe baéconomie yango makambo na bango maladi oyo ya covid-19 oyo ekoma otyatya mobulu mamobi yango eza nde wana bato mosusu baza kosala te bokotonda na matonge kuna ambiance bokotonda na chateau rouge ambiance bakambe kutu bekolo ebele baza koseka biso kaka na groupe na biso batraître so bayali wana kaka so bapesa 500 euro oke kotrahi mabele ya congo epai ya chilombo oke kotrahi epai ya hipote kanambi amalonga na biso bango yango wana merci papa chéri merci papa chéri bavivre wana ngai nanga na susi ya congo moi je suis nabotami na congo bana nanga babotami na congo te esengeli tokunda congo ezala congo meilleur un jour so biso toza te bana biso mpe na bana oyo baya bandeko mosusu oyo baza na kisasa oyo babotama baza bana mike bamona mpe congo mpe ezala congo meilleur ndenge biso mpe tokolaki mémoire lipe ezalaki na kolia tokona kopele bafoire batie babisi meme na arme na biso soki bapesi bacivile biloko kolia na bona ne biso basoki tokozwa mpe ration na biso ndenge mpe peuple alokozwa ration ese ration olele epesa bango lisusu tilombo ye wana na ndako aza kolia na ye mwasi aza koloba na baflere wana so na nini mwasi aza kotala nsima nyankero moko boye abana kosukole bakoko na poto awa mobali aki livre ya pise azala komosala na bato me papa chéri apesi bino mpe meilleur v no apesi nani apesi bandekolo barwanda apesi ngai te félix apesi nde bato akasali meilleur v apesi bakongo te apesi bangala te apesi bana kongo nyonso apesi bana kongo nyonso apesi bana kongo nyonso te azali eme na kongo te eza lenge nyangaka to ripote kanambe moko yaki eme na kongo félix aza eme na kongo te nana avotaki yebisa ngai mokongo nini avotaki yebisa ngai mongala nini avotaki yebisa ngai sikoyo moto bando nini avotaki nakataka nana avotaki na kivu nana avotaki otaki yango te nana avotaki personne kaka mwana moke na kasai nde bavotaki oyo bachief chief atikaka ndeko na ye ntango bavotaki yo bio vraiment merci papa chéri le commando vraiment tokomi na suka na mission na biso vraiment makambo ese ebele ya kotuna yo papa mais temps eza moke à la prochaine eza chaîne na yo oyo ozalaka ntango nyonso oza fidèle na kati ya chaîne na yo balandi nyonso ya chaîne ya Déboulonné TV balandi yo vraiment na bokebi mingi vraiment makambo nyonso ozoloba eza très important na asi baoyo baza na matoyi ya koyoka bazoyoka oyo nyonso olobi oyo mpe aza na motema ya bomoto ya malamu mpona kobundela mabele na biso bazolanda yo bayoki yo naza na parole ya suka mpona bamilitaire so okokopesa ngai mwani pas de souci papa pas de souci asi bino bagénéral oyo bozali na FARDC bozali bana na mboka lokola boza kotambola bontaba bozali bagoyigoyi bozali baparese bakompani kitunga botiki pays d'occupation boyebaka eloko na eloko eza na ngonga nango ezali na jour nango jour tokolibere mabele ya kongo wana bino bagénéral bokopase na champ de tir pai tobetaka masasi na champ de tir mpo tosala baexercice ya masasi tokotya bino na poto tokotala bino na yeton mpe bandako na bino kozala saisi basi na bino na bana na bino oyo baza kotondwa lelo baza kolia bien basoso bangombe tokosalela bino tokomela bino te na zamba moko na équateur bokosala bilanga baoyo tokosambisa bino kozala innocent bozala baimitifi malamu tokosala bilanga oyo ya kopandre tokopandre bino ndenge mobutu akomaki bakimba na babamba mpona babanga kosala makambo mabe na Congo ndenge tokosala bino ju tokolibere Congo mawe koleka te mpe koluta te bino bagénéral na bino basoda oyo boza kotambola boza lelo bakolia te boza konyokwama bino bapolisier basoda bafaux soda basoda mal formé bokozonga so tolibere mboka bokozonga na recyclage tokolobe bino vraie formation oyo biso toyekolaki tokopesa bino yango mpo boza basoda te basoda baparese boza kolia malamu te basoda bakoshoko
basoda basouleur basoda mobimba okolo matali kwa kamia botu kwa kama tango miso zali na zaye soki gendarme mabenga bide yaka okomaka mutu ayika mala moko ale pesa ka zoe na yo apesi akobanga mala moko po lo ezalaki mais kongo ekomi kunde bino ba général na bisi bino boyebaka ndenge bozali wana bokosutele Chilombo boza kosutele politique kanambe na occupation rendez-vous na bino kala te kongo wana bokokende Mobutu azali grand le part mais na suka na Mobutu atikaki mpe mboka wana akeki kokufa na Maroc parce que akokufa na Maroc yekutaki mwana mboka bongo bino ba général wana oyo bino oza kotrahi mabele ya Congo Mobutu atrahi mabele ya Congo te Tshisekedi ye moto atrahaki Mobutu parce que ye moto akoti ba Rwanda azali na contact na Laurent Kabila afungolaki porte Mobutu atrahi peuple congolais te mais bino oza kosala trahison boyebaka ba général wana tout tokopandre bino mawe kozala te mawa mpe koluta te yingeta. Merci papa Thierry le commando vraiment nzamba pambola yo bisika ozali joyeuse fête joyeux Noël. Merci vraiment on ndeko na chaîne na biso merci papa Thierry le commando. Merci balandi ya Déboulonné TV na si bolandi ndeko na biso Thierry le commando ba général boko bako pendre bino mukolo toko libérer mboka ya Congo mukolo toko libérer mabele ya Congo boko zala juger na kase mabele wana parce que bino boza ba mapinga boza wana pona ko bundela mboka boza na pona ko effrayer na peuple congolais mais boye ko trahir mabele ya Congo ezali mabele ya bakoko na biso ba ke souffrance ya peuple congolais ezana maboko na bino makila ya peuple congolais oya kufi na kati ya sol ya Congo ezana mitu na bino yango bandeko na ngai yo zolanda nga na kati ya chaîne na biso oyo bandeko to salaka bitema malamu bandeko soki bomoni bandeko na biso bazosela toujours ba media bazolobela mboka na biso bandeke baza batu oyo tokoki kozala toujours ko encourager bandeko parce que eza facilité eza na bandeko mingi to salaka mais tozozwa tala biso pona kolobela makama mboka na biso totiki ba occupation na biso nyonso bandeko pona kolobela mabela Congo yo za wana kaka pona bifingu pona bichuko chola yo no sala nini na kata ndako na yo bisika yo vandi yo za wana pona ko juger otosala nini na ndako na yo bandeko na ngai eloko ni yo sala kati na ndako na yo pona nini na makama Congo bandeko loko ni yo zoloba kati na kati ya Congo ba audio boni yo sala pona makati ya bambayela Congo kaka oza wana pona kochola kaka entel asala kiboye kotela ka ba via batu bandeko via batu etali yo te ekoporter loko moko te soko ningo kota na kati ya vie na ngai kati ya vie ya mama Déboulonné ekoporter loko moko te parce que soki yo sali otele milangai boye bakake naza na famille munene naza na libota o balingaka ngai olingi ngai te je m'en fous de toi parce que naza na bandeko o balingaka ngai naza na libota o balingaka ngai o naza aimé na bandeko balingaka bandeko na ngai nazo adresser kaka parole o ya makama mboka c'est ça parole yango bino bokoko telaka parole yango yo bateyaka bino ba gauche à droite o jeunesse o Marie asalaki boye o Isaac asalaki ça on n'a pas besoin de ça bandeko na ngai na kati ya mabela Congo toza na besoin de makama bela Congo to libérer mabela Congo bandeko na ngai yo zola nanga bandeko na ngai il faut ça attentionner na makama mboka na biso kozala na yo attentionner na makama mama Déboulonné parce que e ko changer le côté ponga nazali awa nazo semer bandeko na ngai o nga na osala bandeko na ngai naza na libota munene oyo nga nazo soutenir naza na bandeko oyo nga na sungaka naza na bana oyo nga na tangisaka naza na bandeko bazo souffrir na kati mabela Congo oyo nga nazo soutenir bandeko na ngai yo fandi wana so ba musela mama Déboulonné salate okasika mama Déboulonné na fani kaka na kati ya chaîne na yeboye mais atena fani na kati ya chaîne bandeko na senga kimbongo te pa mutu bomuni yango te ole satano pour rien na musala onga na no sala ya kimongamba na ngai na no sala musala na ngai na koyi ko soma mo ekran na ngai oyo nyuso ko zanga ngada senga mbongo bomuna usuba muna ngana temi na tie numéro téléphone ana senga bino bambo pona ko lobila peuple bandeko tala action na ngai c'est ça action de grâce on a salili nzambe on a salili peuple congolais cette année bandeko na ngai en 2020 c'est ça action de grâce na sali loko moko boye pona lobila mboka natali sa peuple congolais makamiso le kana mboka na ye natali sa peuple congolais souffrance mboka na ye mais yo fandi wana oye pona ko shishinga bandeko yo so mona te mama Déboulonné bimaka na 5h du matin asoka ko luka mbongo pona kosunga libota na ye pona kolesa bana na ye soki yo zo telema na mission na yo otemi bina ndaku na yo ofana ndako na moninga na kase mission soko sepeli ko tala ngota lingai soko sepeli na yo teme bandeko tu perds de ton temps pour rien du tout parce que ngana zo adresser parole
nazo adresser parole bande ko na sabine loko moko boye eza na batu misusu ndi na kati ya Bible basalaki basa batu batemila la bango na vite eza na batu misusu baza na vie na bango banda bota bazaki na libuma mama na ye ti azo bima na mokile ezalaki déjà choisi de Dieu si boye baka yango te o te milanga na senga pa na yo te na kolata na mbongo na yo te na kosoma kamnya na mbongo na yo te na kosoma ndako na mbongo na yo te na mbongo na doke sala kibongamba na ngai osomona titi peut-être to temps pour rien osole satana pour rien bande ko na ngande ko mwasi bende ko mobali tango yozo tele milanga i mama de boulona zo semer gauche à droite Maman de boulona zo semer gauche à droite. Na bisika bakota kati maman de boulona zo kota azo semer na bana oyo baza abandonné. Azo semer na kati libota na ye. Kota maman na ngai kota papa na ngai nazo semer. Kota batata na ngai. Oh batata mwasi bazaka ndoki. Mais nazo semer ti kota batata mwasi non. Biso ba Kongo to salaka toujours. Oh batata bazaka bandoki. Bon kota maman bazaka bandoki te. Mais tant qu'on se la division wana maman de boulona zo semer tous les deux côtés. Donc côté obaka les ali côté obaka les ali. Donc yo tangu yo zoya olobi non na so tele milaye mais ozandoki na kanambe na yo na chile boboko kani boza fangi na saki moko parce que na maman de boulona sengi mbongo te. Maman de boulona asomi tablette ni na mbongo na ye, asomi mikoni na mbongo na ye, asomi nesu na mbongo na ye, ba kamera nesu na mbongo na ye. Yo ko telemela ka ngana motindo nini na sasi nini bande ko na ngai. Yo sala ndoki afina ngai keba okodinda. Oyo nyoso ba ko telemela ka ngai. Oyo nyoso ba zo contribuer na bango na makaba Kongo te. Bo telemela ka bande ko ba so bila makaba mboka. O ba zo sacrifier. O ba zo bimisa énergie na bango. Pona ko bima makaba mboka bande ko na ngai. Yeba ka yango okodinda. Okodinda la libulu wana otemela ka bande ko niso baso bilambo ka bande ko na ngai olie yo ko tia un pierre o bakiselo ko moko ezangi na kata chaîne na biso o passer ba message mais otemela maman de boulone asala ki boya la tiki boya bande ko na ngai maman de boulone bimaka très tôt na kata ndaku na ye atika ka bana na ye asoke na ko luka mbongo ala osala kingamba na ye adosala nyosi na mutoki na ye balobi mutakolia na mutoki na ye lelo so ikonga so sala liberté parce que batu baso yiba mbongo wa l'état baso lia na mutoki na bango te baso lia na makila yango moni boka Kongo ezo sala liberté bande ko na boyebi secret ma bondelité boyebi secret ma pambolité bande ko na ngai ma pambolé ça veut dire quoi ça veut dire que na sepela na ba bénédiction de ko na biso oyo azo lobila ndeki bande ko na so ba Patrick Chibango ba papa na biso gi ba papa Aigle ba papa Mati ba papa Kilam ba mama na biso ba mama mondonga bango liso bazo tela baso le bila mboka bande ko na ba mama Pierrette na nzaba ba mama la zaiwase ingete mama ya biso tambula siyo zali mo lobile mboka tango sazali ko sala ba audio na ye mama na bunda kana kata komba na bana na ye baso bibela ba marche siko yo muto ozali individu otemila ka mama wana bazo souffrir bazo kangama ba cacher na bangai beba pona ko lobila mboka yo so temila biso bande ko nanga boko sala juger parce que tango yo so temela bato baso lobila mboka nzamba zo kitsa mabondeli aso kitsa mapamboli kasi na bango bande ko nanga secret ma bénédiction bande ko nangai ezali na makama mikie ndongola mutema babe longola muzala zo mutema mala mulata sepela na bénédiction muninga fanza mapambola yo to sepela malheur ya peuple congolais nza mapambola okoma ofanda ndaku na yo osapi na mbongo na yo lobiti na lobela tama mboka te je mafune ça mais tango solo bila peuple congolais peuple azola la nzala peuple azala bisika azali ata la radio ezate amona kutu télévision te ayebi couleur dollar te bande konanga tango yo so pesa ba message ba oyo bazo ba audio bazo partager yango c'est ça on ça balingi to sala bino bokasanza ba kokita na likoya ko lobila biso non kompa na biso to libérer mabema kama Congo mabela Congo et to singanga na yo sela nzamba ya po kena ko libérer mboka mabela Congo wi ba Congo na biso ba kena ba ko libérer mabela Congo non to ko senga grâce wana to ko senga puissance wana ya ba Congo na biso ndiki ba libérer Congo na biso na bambulele ki bande ko na ngai yango puissance to ko senga pour te libérer Congo et ça ne me fait nater pour kansa kama kamo oh mona mama langa sali boye on continue ba réseaux sociaux on ça dans des konangai tout ça na mawafi na biso tout ça na mboka oh ezana ba situation moko très médiocre très critique bande konangai tout tu peux te bande que belé oh ba kufi na maladie oh ya COVID-19 oh to ça ki na bango na kati ya combat oh bande konangai oh ba bundele ki mboka to zala ki na bango pembeni bande konangai tele grâce na ba pesa ki biso to ça ki na bande kona biso na kati ya combat oyo oh ba tiki gosi ba yuti gotika biso bande ko solo bilepsi loko moko te yo fana ndako to sala ba cinéma
na kati ba réseaux sociaux batu ba mona yo bande konangai mais famille eza na pasi osoma mabele to tonga na okudu te tango kosonga na Congo sana bisika kolala te bandeko est-ce que solo bilelo komoko te tozalaki na 2020 okoma na 2021 et solo bilelo komoko te yo tata mukolo kaka makambo buzoba na mutu na yo mama mukolo kaka makambo buzoba na mutu na yo ndeko na nga plus yo fani solo na kaka makambo o esala ki boya songisa ki boye bandeko na ngai tani ninga na kosala na ke vous passer tana ngai koloba makambo via mutu. Est-ce que bon mona ka gote la kati ba vina bino tango yo temela kombo mutuana bon mona kaka te chaque année nzamba zo ba mutuana est-ce que on le bateau ko tika te oh nzambe la lola boko yanga noa nzambe soka bandi ko pambola mutu ezala yo telemi nzamba ko pambola kaka soki nzamba lobi ko libérer mabela Congo ezala yo ti ba blocage ndenge nini nzambe ya ko bi ko libérer Congo ko libérer ngo ezala bino bozo trahir mabela Congo nzambe soka lobi ko libérer mabela Congo ko libérer mabela Congo ezo dépendre na ngona yote ezo dépendre na nzambe ya lola nzambe soka lobi mabela Congo ezala libérer cette année et ko sala libérer de konangai ça sert à rien bande konangai ko chamailler na ba réseaux sociaux ça sert à rien ko lataka ba vie à batu ça sert à rien ko sala ba comédie ça sert à rien ko ina bande konangai tala o ezali très important maman na papa na bande kono basana kati ya Congo famille ezana kati ya Congo bande konangai lobila makamba Congo sa lobila ka bande ko baso lobila makamba mboka te de konangai bimisa bima na kati ya distraction wana ezala tina moko te bande ko okokani loko moko te boni bande konangai okosala nyusa na mukili enshi otike loko te boni mona mukili okosala nyusa na mukili otike souvenir te boni mona mukili bande ko yoko fani la koma mutu wana nza mazo pamola ya zo ofase omona hana nute babi mapamboli ya mutu bomba magate nza mapambola kabiso ayebisa ke ala sake na mokili ke ya za nzambe akosala biso oya minene soko sala ka bolamu malamu na yoko zala kokuna mate malamu na yeko tombwa ya bande ko na ngai to sala malamu na kati ya mabela Congo bande ko na ngai po peuple wana longo na esclavage wa sana ngo bande ko na ngai to sala makasi to libérer mboka Congo parce que mboka Congo ezali na maboko ya ba occupant bande konangai mboka Congo ezana maboka ba occupation ezana occupation bande konanga ba politicien la kati ya Congo bazate muto ko libérer Congo azate bande konanga combien de fois ba politicien ba bimisi ba peuple mais suka basongi na ndako peuple congolais yo la ta souci mboka na yo soit destin na yo na maboko peuple congolais parce que bosisi ba classe bosala kate ba mama na biso ba botami ba koli ba seli ba loko moko te ba sebe na vite bande konanga biso moko tozo bota bana na biso tozo sepela na kati ya mboka Congo te bande konangai botela ba station komi nango bana na biso to kotika bango na ba fini ni bande konangai eza pasi bande konangai balandi nangai obolanda kabiso bande konangai eza mama mingi bande ko bino bosana ba discussion bande ko botela makambo so leka na mboka na Congo Félix Tshilombo azali na kati occupation Félix Tshilombo ko futa tu vas payer nyoso yo sa na peuple congolais ko futa yango Congo eza mbaboko ya Tshilombo te Congo eza mabela Tshilombo te eza tata na yete eza mama na yete alors Congo eza mabela peuple congolais alors bande kona to ko banga ka famille moko boyete o ba uta nil pa o ya kanda ba bima nil pa alors ba ko détruire pa mabela Congo bande kona to ko accepter ngata mukolo moko te alors bande kona nga bino subola lipongi o bino subolembi atuka bo tere mangata Congo oyo ane oyo nzamba za nzambe nzamba ko sa so miracle tona do koti na 2021 te nzamba ko sala so miracle malike ba généraux wana bazali ko trahir mboka Congo mais ça la lepsi na moko mi balé o bazana souci ya Congo o ba ko sala biso grâce pona ko libérer Congo na biso alors yo za ya ko lala pongi bande ko ngai ko lembate il faut telema pona ko bundela mabele ya Congo na biso bande ko merci vraiment ba osbola ningai maliki na zaki fatigué na si boso mona misu eza vraiment bien teza ya gotela bande ko ngai parce que na gi fatigué mais na bima kama mboka na kotika kati na kolobila kama mboka merci na bande ko nyoso bazana kati ya diaspora oyo bozo tema depuis cette année depuis janvier ti décembre o bande ko ngai malgré santé zaki ko déranger biso na kati ya diaspora malgré maladie o mbolemba kité bozo telema toujours pona kolobila mboka merci na bino bande ko ngai ya Congo sika na pesi biso mambote mwana tanga bino so ba kombo ezate vraiment nzamba pambola bino na ba force o bozo pesa biso surtout bande ko na biso mibali ba Patrick Chibango ba papa ba Matimosi ba papa Aigle
bambo bakilame bino so papa gi bino nyonso vraiment oyo bozo telema bozo tombola bavoi na bino bozo lobela mboka ba mama na biso mama mondongo na ngai moko naza awa ba mama mungala bino nyonso na peuple mokonzi baya Christian ba Christian Bola baya Edi Bolombo greffier international papa na biso bokechuwa yambo yo kolembaka te 30 jours 30 vidéos papa na ngai yo lingi hôtel lingi na hôtel azana ye na poste na hôtel azana asolo bilande mabele ya Congo nzama batela yo to mona biso so libération ya mboka na biso na bandeko nyonso ba odombo biso bolo bilamboka na bosani tende ko na biso waiza osolo bilamboka bino nyonso ba mama na biso basana kati ba groupe na biso ya WhatsApp ba mama la saigwasi bino nyonso ba mama na biso ba mama Pierrette bino nyonso o bozo temila mboka bozo lobila mboka ba papa na biso ba Blaise Landana bino nyonso bisika bozali nzama batela bino vraiment na pesi bino ba félicitations to continuer la combat oyo jusqu'à libération mboka na biso merci na bino nyonso bolandi ngai merci na papa na biso ndomba sikiala oyo asimi masolo na kati ya chaîne oyo si bozo mona chaîne oyo so bimagitoko boye ezana oyo ya ngai moko na kati ya ndaku asimbi biso chaîne oyo bandeko na ngai place zangi moi 10 abimisi presque zangi moi 20 abimisi bandeko na ngabo kala bino swate bandeko bonga la bino swate bandeko yo pe swala shwa na yo sala shwa na bandeko la ngai donc merci balandi nyonso obolandi ngai na bosani te lisusu mama yinda kaka bazali petit sec na ngai mwasa mondele bino nyonso bisika bozali zama batela bino noko na ngai Brino oyo abengi na kombo voma ya Brino na kaya azali mobundeli ya mboka grand combattant grand libérateur ya mboka na biso bandeko na ngai yesu ka telemi abangaka na ye basoda te donc ye vraiment bimisaka mutu bandeko na ngai oyo abengi noko na ngai Brino vraiment bisika ozali abengi na kombo Piton vraiment noko vana yo azali ko soutenir nga bandeko na ngai je pense que nazo zela pe miko na ngai ya kafu bandeko na ngai nazo na soutien bandeko na soutien nazo la ngabe na oya ngai ya loga soko noko na ngai Brino bandeko na ngai Pito aza na France wana nde ya loga soko na ngai noko Brino nana bayana ngai ya Sani Adolphe na mwasine mami nzaba za na bino noko na ngai makisi na bosse ni ote na mosi le fona tanga bandeko na ngai vraiment na mosi na ye ma vero vraiment vero lelo nzamba batela bino grand frère na ngai vraiment avani na mosi bisika ngai na komelaki lelo soki na zabo eza grâce ya vie na ngai Justin Chateau mosala nzambe Justin Chateau donc wana grand frère na ngai na mwasi ne Chantal donc na pesi biso mbote na famille mobimba na bana na biso nyonso na pesi biso ba mbote mingi to na bana mayele bana biso baza ba avocat ba docteur ba infirmier ba ndeko na to na bana baso ba banquier donc ma de bulana na famille munene so na tali sibino bana na zana bango donc place ezala te ba ndeko na ngai donc so sali feti place ezala te pona libota na ngai yango ta ordre la ke en tout cas na bino boyi ba famille ba to ngana zana kata famille oyo yango confinement mo pesa biso bébé parce que to yeba na zana kata famille wana nga za famille nga munene bandeko na ko linga to sala ka division na kata famille ngai ko simba kate ko lekate alors na pesi mbote na bandeko na ngai bino nyonso na semeki na nga mado oya vandi na mosi bandeko na pesi mbote na mobali na ye papa Vedas oya pesa ka ba conseil nyonso mutu batama yele basana kata Congo donc Chilombo azama yele te donc nga za bandeko mayele donc suba bimi ba kotangisa nga Chilombo donc Chilombo za forie na famille nga Chilombo za mayele te Chilombo bandeko na nga ba kotangisa ka ye Chilombo za mayele te donc bandeko na nga bazali vraiment na pesi bino so mbote na mwana na ngai na osisa bongo na mwana na ngai Gabriel oyo azali oya simi masolo na kati écran so bozo mona ba image kitoko boye depuis cette année donc Gabriel moi na 13 ans donc simi masolo kitoko bandeko bana bakendeke ba classe parce que za la génération ya lobby bana ba travailler na kati ya Congo oya ba relaxa bana biso kati ya Congo mayele bandeko na ngai bana na biso yango to kundela mboka poto libérer mabe na biso na bosalite bandeko na nga baza na London ba maleki na ngai ba Bibiane ba Françoise ba se kitoko ba sa pembe bandeko na nga pembe ya natural bandeko na ngai donc baso soutenir ndeko na bango ba soutenir ni mwana na bango yango yo kotembina nonga te parce que nazana bandeko babuka mabolongo na bango baso buka mabolongo na bango lokola mama yinda mama na biso mabolongo yinda nenga bukaka
mpona bandeko ya mboka Congo ndenge mpe nazala bandeko na ngai na Londres partout bazobuka makolo na se bazobondela mpona mwana na bango mpona chaîne oyo. Alors yo soki yo telemi ngai bandeko na ngai ekozala nini sans effet au nom de Jésus. Ingeta je vous love. Merci beaucoup na balandi nyonso. Bon Noël, bonne fête. Nzamba batela bino na babota na bino toko baka na komba oyo bisika bozali bolemba te tozokende na libération mboka na biso nyonso nzamba za na bino ingeta je vous love. Amen.